belo rango papa tata sansi bongo tata papa zoka mukongo pas makasi akomela ngo mulangi moko na tongo mulangi moko na pofu na mwana mwasi akomela mulangi moko na mukolo moko ouais produit mama la reine balobi toujours balobi ngo birin donc c'est à dire azo aider on passe par sportif par artiste par chauffeur par tout nous ils a bien médicaments ou c'est à dire traditionnel ils en a bien ingrédients tout au bino boyi na kati comment ils a bio ils a mboka ba makasa ba matiti nous boyi bi ba mondongo ba kitama ta ba bloko nous ba lumba lumba na kati donc faut qu'on consomme ou c'est pas parce que nous ba témoignage pas ba tibile quoi comment c'est trop bien c'est pelli pas peine on consomme pour déjà toujours bah écho hein il y a bateau bah utilisant le bisava donc comme ils ont des ingrédients tout en tout cas c'est formidable vraiment courage allez Samsung,
Maman Anita Malonda, avant Abim, Abongisaranda Kounaye. Pour Ebike, Azana Bananaye, Akouko Tikandi Wanat. Miozan maman, est-ce que vous offrez la tournée de Sarafoban? Yemona Bazaba Miké, Bazaba Miketa, Biberan, Kwasam Nene, Yepenabon Nzunga Fufu, Yenemi Mapafu Nzunga ma famille. Oh, ouais. 530, Manioko, Ozan Nzunga ma famille. 530, Amema, Masango, Biberan Nene, vous faites ma fufu. Biberan, mon ami Mokolo. Nous avons un peu de colère. Nous avons un peu de colère. Papa, je suis un peu de colère. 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 Je Maman,
Kaka yo! Kwa kibana wana simaka. Kwa kushukufanya na shimandeo kushabiluka kulia.
Papa ngende fwete lo mankoko, mongo alibinza. Mwana na yao bauti kobola ye na mai. Apo ye kolanda susu na kangi ye na katandako unanga ako iba. Ata yo moko fumu. Fumu mungusu lobela ngai tata mwana unanga baboli ye na mai. Tale lengi penda mwana unanga bako sala ye mwana tata. Na lubina yu boy. Na usola bata mayele. Tukukamata sosiso na likamboy. Ibuna. Buzonga na ikuke na bino. Kuvuanda na bata mayele, solo la pona likamboyu, tuyeba, mboka o ibandi, wapi pesuki! Wapi! Mbri mbri mazoladia! Ya! Aya mbri, yo, kebana yo! Ya! Ya solo mfumi, toyo kima yeba memeli biso, ya mabena kati na mboka na ye. Metoke ndote zon, bami yebi oye bazaliko iba, to ngomi ipoko. Esenye li to kanga ba ngombo mamoko. Unobi ya solo. Solo. Pour moi, na, oyo babengi, kwa kwisi lo na mukonja 100 points. Yende azope kisaki moyi. Buyo kangai. Pona miyi byoi. Izalimba yambo. Mama. Bala yemi bale. Soki na citadela. Et tumbo na bango. Liwa. Fumu na ngai bona fu. Bolimbisi. Apone ni tekaka atosela osikoi. Apoki mibi elegi ba. Kama mibi bebuna yo. Kangai bebuna yo. Papa teba jwa kamukanjo na kanda ke. Ya olobi. Bebuna yisha na kushipa. Oyo fono ya dobi yangu tushosha na mboko. Sobe ya ki mwano na yo. Ba yisali ye makambu wana yo kotiki. Ya ya. Oye oye papa mu. Yesu. Soki toko banateo, talale loko. Eh!
Maman, ba nouveau manga banana tiket bango ma 509 fofu ba ki konika. Biberon 530. Maman, c'est que bana ba ki otambola. O ba ni modeli zambe nga na bota. O nga na bota be lima auto bana. 530. Biberon. Ba nou c'est que ba ki de bango otambola. O ba la libomba. Na lo be libomba ta. Même sa yo ki ko bela libomba. Ko na bana. Modeli ya bana o yo so ko edike na ndako. Exagone. Non. N'habitez, n'a plus fait une à ta sango. Pour moi, la babétise à vous. Papa, tu es condamné. Tu es qui n'est d'accord. Tu es un babi mosaïque pour pécher sa bande. Non, tu relèves ça. Le corps de la bagaque, quelle mère, quelle fille. Banouya, oye, oye, bassi. Pourquoi on a bêti libéraux. Tigamou en a moi si. Tigamou en a moi si. Ce que je veux dire, c'est les alicolos. Sombou les bétaki. C'est bon. N'habitez. Nous sommes tous les gens. Nous sommes tous les gens. Qu'est-ce que ça va sonner la bande? Et nous avons fait une famille. Et nous avons fait une famille. Le coup de la fin de sa bande est la cité. 530. Mais il y a un mot. Alini suba pa ya mboka te. Kende pa nuko na bino, oye sa nuko, bolu kesika boke. Mama, kusabi so wepi mama na ngai, pardon mama na bonde niyo. Mama, otebi so wepi mama. Kana nuko na ngai doza la wepi, mama, pardon. Pardon mama. Otebi no te ya ya. Fumu de ase alobi. Gine yop sa nuko na mino bolu kesika ko lala. Ulinga luke la nga makamu. Mama, pardon. Makata nga mutu. Mama, la bayi, pardon mama.
masango na fufu tiero parce que papa abini ona bini na kanda ngana ibi 530 fallait mtanika fufu ana te mama mama fufu mi balé bo hein masango na fufu nyosu mi balé 530 koko nika ngoye moko biberon poani bo bana li ba ku pona nga hein bininga bote bana ba sepelate ngana bote bana boyela nga ka malere lobi hein biberon kota na nda kende a oko luka 530 kwa zawa papa camarade na e kende luka boye bana ba kota botambola kota nda koza ni tambola oyo za fufu bo kendo nika boye bani yu mona 530 mo bebe nga kota mana 530 mana pe mana o fresh eh to nye ko pe ma yu ninga uti kuno le ole no biso dana nzana a papa bino zana nzana eh Pelo rango en casa, magari cuena y en sangue. Pelele. Prince Samso, elle est princesse Lumière. Tu n'as ni obus tu es là le bosser Sabino. N'a aucun Sabino. Papa n'a rien mutambo. Sorry, il me fume un bocau. Et t'as qui a biqué? Aboi, mon père un bocau yo. Kasi Sabino va te tirer la tête. Peu besoin qu'elle ne besoin gugna gugna. Kasi, bon on a bouqué. Oh on a couyoka. Abo mon père n'a n'a kunaie. Kasi yende menga n'est contanga. Yen n'a Samso. Kikuluba na bangona kuganga boite. Mama timboka uizanga bapai. Izalimboka te? Kata! Bonga lenda yo. Bonga mboloko kasi nkosi. Bonga kaite. Sino logite akulia yo. Pe mwana mbanda kuzwela kwa mwana yote. Mpaya pasa mpaya. Solo tata kweba makambo. Samia na nanga na zimbaru ye. Bibia! Yo! Yo nyoso yaka nango ezalaka kitokote. Tuwa ino ekto, tekino ekto.
Papa, il y a des gens qui ont des gens qui ont des gens. Attendez, tu as un message. Mwana yekola talo ya kwanga tango papa na mama bazana bombe. Mama na bino boka na sate konga ina kotela bino. Te na kotela bino te ma na lingaka makam no soki ni na kimya. Ngaita na ola kisabino nde balamba kafufu. Ngaita na ola kisabino ndenge basukola gelamba me mama muto ola kisabino. E bongi na bino boyoka nyoso ya koloba na bino. Aza munguna na bino te. Ce qui a même qui vino 9 mois na libou abimisino oyo batombe ko mona bino akoyi na bino ta na lingi boye ba misala mama na bino zaki na periode moko na tindaka na kisenswa e pa amadu kichesi mama na kile ni mafo bon ingenieur ko da mafo pona nini na tindaki po yelo ko la mbaka papa ya mingi ya lingoma na bango ya sec misala za la kambingi ya ngomo ni ke ko mona Christophe yimbo. Non, Natacha, ma femme, basso compagnie, ma vie qui prend la missala. Non, mon agité, faut que je peux accueillir. Kuna missala, elle est belle à Messala. Voilà bien le bon bout d'amitié. À Messala qui missala. Y'a un mot, elle me souvient de fier. À mon avis, ça est mon boye pour la missala. L'homme le temps moqué dans ma balle, ma refinga y est, et ma refinga là. Ah, ma colle sa qui m'a bon ma bé, ma l'accent au missala thé. Yango moni mama la bino asera kabino bana na ngai bomo na teka za mungu na bino soki na moni ki mwa berere zali o moni na lo bakata ate mama boyete bazaba na biso memela bango boy me nazoka nsaki mama la bino so zale ke skutite adraga ta ko rus po ba vitesse mugo za kana ngo bia zale ki soda papa mabutu ndenge ba golo bana ke bato ba bunda bitumba na est mugo na 530 dalambi kono ba biso. Merci papa pour le conseil. En tout cas, le conseil est en train de négliger la table. Après ça, il y a un bisou. Il y a parce que si on a un salam, il y a un salam. Merci papa pour le conseil. Donc, on a un bisou. Donc, on a un bisou. Donc, on a un bisou. Ala yoki na papa o bomba to bombi papa siko ngelo bani papa bem ta pesa bina mala munga pesa bina mama eh la ni to de mutala na mosta bia ko sa na papa bo so la bomba ya papa ba ita e kas io io ta zana ba konsela na bomba so da to ta bomba fo pesa bana ba konse ma bomba pesa so ni pesa pesa ba ma pesa ki na o to wa be osu ya na ma bena ko pesa ma eh me fa na ni ka o sa pa na ta ba na o ya ngo ya ngo isa na la tara ka ayo tindi munyinga munyinga.
Mazunga ilogo na lubakana yo nzambi apesi ngampi mwana yombali te apesi ngai mwana ya mwasi tala makamaza kulekana mbukoi ngai tetana yo mungusu na beta mvibidula zero mantini ki order mamazini tala nzafime muri me jamais na lubila kasi bangu ba fara fara bakome kuluba uza mwana ya mukondi foku beta tolo fuku laksana mbokoyo poa uza mwana ya mukondi hein nokuna yo jino lusilawa ya bibi shilukusa kuna la luanda bangwana bavandi na bangu balubi no biso soki maladi tukenda kaka na centre medico kukele yo kamboko ndingza kutambu fuku zala mayele na munoko ya mboko na biso balubi ni tuntoto ni tubolele nzitu oyu iza mabele kaka nzitu oyu mpi ipolaka na lubi boye inga nazo comprendre ti makamba isa ki omukolo wana kuna place tozala ki na réunion na bana mboka ozo lobela mo pété ozo sa la réaction mo roté non mon elo té papa est-ce que vraiment mai wa no soit tant tandis que toyoka na nanu té uza na misu kasi uza kumona té moko aza mukolo ya misatu kasi misatu aleki moko na ibele ah alimeti pelisa ka moto kasi zali moto té un jour ou voyez ma cambo yunga tatala za ulubana yo papa na mon roi yo na mboka o za ba kasi wa belo rango e kansa magari kwena ye sambo utu kwena nga wa belo rango e kansa magari mona mame alale bi fe ki kandu ba kansa li sa bana lubumbashi bana kongo central bana vila matadi bana mokili mubimba mama la reine mwana munga la pesi bino ba gros bisou ba mama mbandaka ba bokula kanyoso tu lo saku ikinyo e ba nkundo ulu ba fitantaka mama la reine mwana munga la akitaki na Congo Central siko yo mama la reine mwana munga la kiti na Lubumbashi na yebiso na Lubumbashi mama la reine akeko betole na ndenge moko akosakana te bana Lubumbashi bolelaki ya trop wapi mama la reine atiki biso mama la reine aza siko na Lubumbashi omati bisi vert route ya kipopo olobi ba kitsa yo na golf chamalali soko kitikaka na golf chamalali tuna kwe mama la reine soko yebisika chauffeur kitu na kwe mama la reine mbala moko kuna place cabinet lisi babete zezali ba kwado bazaka wana na kwe soko lingyo benga cabinet ya Lubumbashi oko benga mwa numero 09 76 910 838. Donc 09 76 910 838 wana numero oko benga po ozwa cabinet ya Lubumbashi na États-Unis d'Amérique na zana Texas olingyo benga Leosi Kaloso po ozwa bakisa béton oko benga ina plus 1 469 350 46 44. Bato ya États-Unis d'Amérique ba jeune fille États-Unis d'Amérique oza na besoin bongisa béton na mama la reine akiteli bino na États-Unis ba baza na besoin ya kisi na nga ya béton ezo kende kuna epa ya Leosi Kaloso kasi na cabinet ya Congo Central oko benga na 089 53 89 252 na Brazzaville plus 242 06 83 57 209 awa na Kinshasa 090 30 34 282. Oza na besoin ya taille etonda o bien kisi na nga taille soko ozosala yango eza na inconvénient moko te mama etondisio cuisse etondisio mole ebimiso batoyo ezo rajeunir po ozozonga toujours lokola ya babebe parce que ezo rajeunir po donc na bengi bino nyonso tuba na nga ya basi na cabinet Liziba Bethesda oza pe na besoin osomba liputa na yo ya kimisa mbanda mama na reine asali maputa moko kitoko maputa oyo ezo bengama na kombo ya kimisa mbanda liputa ya beton esami na tisi ya bassin ato sokola ngo na mai couleur ezo longwa te liputa o piece mobimba eza $20 mama po ondima kozalaka na mbanda te il faut papa sombela o piece oyo ya kimisa mbanda soka sombela liputa oyo a confirmer o kozalaka na mbanda te libanda
tapenda papa mala les pondi makozaka yo moko asomelo pièce o ya liputa basi nyoso tumi bayi na bango bazo ya kosomela bango ezola ta bana cérémonie nyoso ezala na libala ezala na cérémonie ya mariage ya dot ya civil ezala na séminaire na église ezala na ba conférence nyoso bazola ta liputa ezala ba couleur ebele ya bleu ezali couleur mabele ezali rouge bordeaux ezali oyo rose ezali jaune ezali ba couleur nyoso oyo kolinga selo guna yo kabine lizima ezwami wapina komini ya matete na quartier ngilima 1 numero 25 a bana mibali baya ko ya mabirin si la bible déclare pourquoi panga pe mama la reine mwana mwana na déclaré te na bana nga basi souci na mama abino ezabino bana nga basi bo kimisa bambana ebon bambana wana ba kota tine ah, yamba beton nga tabire de l'eau quoi industrielle.